Napesa yo mpo toki otyolela ye ngani twa biso mibale kaka nde moko. Pesaka ji yaya. Yaya boni? Olinga masanga na ndako na bino basango. Ya masese. Bapekisi nga basecret, nameli basecret mingi. Ata mwa alcool moko esala biso bien. Ya nakende pa médecin, abi na ngai un peu d'alcool. Zela na loka bayebi omela bajus te. Nga na mela nga jus, nga mela nga jus. Sikoyo na moi tozela susu. On doit discipline. Tosisi osolole, tobataka na biso deya mwa moko moko avant po mwa. Te, mpo nalingi obeba motu te, fo mambo na oyebi biso lelo ekoto na motu. Ya nabeba moto. Makasi ebala te ngai soki omeli. Chance kaka kuna beba na motu te. Obandaka koloba ta bazoyebi. Yo so omeli oloba mingi ngai. Mwana mama ya bino te. Makasi, nayebi yango très bien. Nga kutu bien. Ona telinganaka te. Mama esili mpe. Malamu nde yo. Sylvie, nazala nani epano? Tati? Sikoyo ntango oye na verre moko, olingi oloba yanga nini? Nga sikoyo nasenga bongo. Olobi omela bien. Olandaka nga, oyebi nga lelo nakamuta bilobaloba, lelo nde oyebi yango. Oyo eza entrée, oyo eza entrée. Soki ameli oyo etilaka kokubula sikoyo. Kolanga koka te. Oyebi bakoma obenga masangani, abenga yango ligobi, agobe gobe gobe go. Otie teinture na motu. Yaya kilelo. Kilelo. Mwana mama na ngai. Na okimisa mutu, Sibi ayebi Sibi naye okimisa mutu na nzela yaya. Opianga na liboko naa na makasi ya kotelema na ya pusa na ti kuna. Boni boye, badifficulté na ngai ya vie oyebi yango, kolinga to exploitaka yango, pesa ngai. Oyo expose yango. Soki koexpose, koexpose, koexploite, mama pardon hein, nazalaka française te, okoki otiela ngai awa te. Tala, omoni te, boni boye ko? So oyebi mpe difficulté moto azalaka nango na vie, linga kokende na ye mpona te. Tala ngai, nosandeni ozalaka na idée nakufa. A mwana nga so nalobeli mabe eza te. Siviaka yaya, sani oyo kitoko. Zongisango. Nasepeli nde nango. Yo saki noko ozonga polele te, so oye a ifo tiaka eloko, zongisa sani Sylvie. Ya otyeka Thomson pembeni ya matungulu, makoto oyo tomate. So omoni yango ketchup, na mayonnaise. vie te, ata na biloko songo. Koto kwanga. Yo somba biloko ya biloko. Kasi oyo nalobi te. Eza nde. Tati, je suis dehors. Je suis quoi? Je suis dehors. Je suis. Je suis dehors, je sors dehors. Je suis dehors, je suis dehors nini nango boye? Tati, tu sais déjà ma façon de parler, non? Kilelo, je suis dehors, wasa mundele. Abaneka mundele Sylvie, nga mpe so ezalaki nayebi mpe ako place mindele bazala na obetele, tobakisa esu mundele esu na famille wana. Tobana. Mbongo. Toyelaki. Boza bien. Toza bien te yaya, toza bien. Okatanga nde. Bongo te, soki na oloba yo ozala. Tozala bien nde totoka boye, tokozala bien. Yo moto oya bien. Oyo depuis nga ayeba yo, ozalaka bien te. Mpo olingaka te nakóma bien. Mokolo olinga nakóma bien, na kozala bien. So omoni leki no azoconjugue kaka même verbe, aconjuga yango tout et puis aconjuga yango na présent. Mine na stress. Kanisa mine na et puis na conjuga yango na présent, jamais na conjuga na futur bien. Na nga. Eh. Kozala bien na yo ezodépendre ka na nga to liboso yo moko nano oyebi eti lelo nga komprenaka vision ya bino mibale te. Oza nano na ye, nga te. Vanda. Oza nie nano na ye. Milo, omoni ere okoso na oloba na bino, nabengi bino, naza sérieuse na makambo naosola na bino. Bokoti na loyenge awa, nano natiki bino bosisa no makambo na bino, bozali nano na posa bobimisi, nayoki bino. Sikoyo boyokanga. Eloni mabe tolobi, pourquoi toboso opesa? Milo, tika balamentation na yo. Limbisa yaya. Ah, Jérémi aza te. Oyo mosusu olinga osala lamentation de Jérémi. Ah, Jérémi aza te. Yokanga nani lelo oyo bambula ezokende kolala kolamuka, oyo bamongo baloba mbula na oyo, mbula na mbula eza na makambo nango. Tozalaki bana biso nyonso tu, papa na mama basali biso bafaveur ndenge moko, tokoli biso nyonso ensemble. Moto na moto ayebi ndenge aorientaki vie na ye mpo tokóma oyo tokómi lelo. Boboti bana. Yo boti Pierrot, ye aboti Gesho. Gelor. Gelor. Merci. Pona correction. Nazwi bana na bino lokola bana, lokola kutu te bana na nga. Botikeli nga ba charge ya bana na bino, nandimi natangisa bana na bino lokola naotangisa bana ngai. Mais bino bolingaki bosalela nga ba kisakata bana, lelo bana na bino ba classe kutu basisi yango te. Po soki olati obi otala lettre Pierrot akomi, obi otala ata otanga ata obisi Pierrot asala yo makambo nyonso to atindi yo na message ata ya telefone oyo so otangi ondima te ke universitaire nde ye wana, nayebi te so universitaire yango atanga yango ya ndenge nini. Te bongo Gaylor oyo ya yo nde akomaka bien. Ba français naye nayebaka te ya mosusu place ya u ya te i naoyeba te mpo nini botiki ngai nalandela education ya bana na bino te bopesaki ngai bana na boyi te nazwaki bango bana na ngai yo kopermettre Pierrot ake, ake classe asisi classe mwana ozonga a 22 heures mpo na nini nazalaki epa mama Nazalaki epa ma Milo, yo olinga olakisa ngai ke afeso bana baoki matoi mibale oyo ngai nazopesa mosusu oyo bino boyolakisa bango mosusu mpo bino bolakisaki ngai ke bino nde boyebi koberse bana. Lelo tala vie ya bana. Yebisa ngai eloko nini na confie Pierrot na Gesho te. Eloko nini ngai napesi bango te ke napesi bino responsabilité ya mituka oyo bogere nao namona moko te esimba. Surtout Pierrot. Pierrot? Pierrot basi. Olekisi Pierrot liboso. Boni boye ko Milo. Pierrot nde nini makambo ya basi. Boni Milo. Yango nde osi makambo bete mpo na makambo ya basi. Ah, Ye azoloba yango awa te. Ye azoloba yango. A mobali, tazwa mwasi te mpo na nini? Nango nde bosala. Nzambe moto akelaki ye mobali, fo azwa mwasi. Top. Naomona lokola bosala. Oh, ye alingi asala nini? Ye alingi abimisa Gelor mwana malamu, abimisela nga Gesho nani Pierrot nde mabe boni boye ko? Boni boye. Boni boye. Ozoganga ya azoloba ozoganga. Oh. Oluka ndi koswana. Koloba ngo ya lelo. Boyebeli ngai boye yaya. Eh? Vie ebongana kotanga te. Bato nyonso bazwa vie bazwa na nzela ya classe te. Soki Nzambe amoneke bango ba cerveau na bango eza nango faible baotanga te yaya ososala ye mosala na yo. Bazwa na bango vie yaya. Esimbi te pona eh, bino ke tous les nakuna mwa bato bazwa vie eza bato batanga te. Top yoka ngai. Oloba mabe, oloba mabe. Omoni naza a santé na ngai eza bien te. Oh. Yeah, pardon, nazoyebisa yo sante na nga eza bien te. Nini yango nasali tu bana bino babima nzela te. Tala tata espoir na yo kobela te yaya yo nde espoir na biso. Espoir na bino na nini? Na minute oyo moto na moto amitia espoir na yo apart Nzambe mitia espoir na yo na makasi na yo mpo Nzambe atie moto nyonso. Nzambe atieli biso yo. Nazoboya yo oza wana biso siko tobondema kasi yo kobela te obela. Yo kutu okosala no prière te biso tosalaka mpo na yo. Yo moto akopo yo oza ata prière. Nango nde distraire nga na biloko bolingo okende nga. Yaya. Makambo ya kopo po babongola 20 ezala nzambe moto abongola 20 ah! Nabosani yango te. Omoni nde bozalaka serieux te. Nabosani yango. Omoni nde bozalaka serieux tala nayebisa bino omoni oyo nga na construire eza ya nga. Bana wana baza ya batata na bango. Eh, baza batata oyebi osala nko batata eh, lelo ezotanga batata yaya lelo soki etanga batata moto ayebi mpasi azwelaki zemi kote ezwilaki kutu toyebi te na basa kwiti ah. nde batata tomonaka bango un mois ozemi te mpo oyebaki ke moto akozwa bango ya charge azalaki te nayebisi bino moma akoluka ata bafamille batata yango ezali moma yango yango oyo aza chauffeur grand kaka to mpe naza kokoganga te omoni lelo lobi nazalaka makasi bolobi yaya azobokola bana na biso lokola na armée mpo nazalaki na énergie mpe force ya kogangela bana na bino lelo énergie wana eza lisusu te omoni so nalobi makasi naoyoka a tande tande na nde eza tandi Nazo koka su te. Nerf sciatique ezalaka awa, ezalaka a te. Yaya. Nazoyeba te na oloba na bino na monoko nini babeki na ngai. Neti biso kutu nde toa boye yaya neti ngai. Ngai nayebisaka kaka Nzambe tele biso yaya naye asimba nzete amona. Amona bana ba Pierrot, bakoko ya Pierrot, bakokola Pierrot, bakokolioka, amona mposo oyo yaya wana aza te. Nzambe, yo otyela ye biso, aya na mokili mpo na biso. Ya biso tolinga te lelo yobela eloko te. Yo olingi kolata. Tosali biloko. Ngai amona se sacrifiaka, naza mesure osomba oyo nyonso te ezosanga. Balobi sacrifie toi pour la famille. Ye abengi biso, aloba omelaki avoya. Ngai nandimi te ke omelika, omelaki. Tika ye aloba te. Ata makambo aseri kaka olakisa kaka. Rouge à lèvre otiaki, okatiaki ebongisi soko ya kiki, esali yo kitoko te. Tala, longola. Otiaki yango ni harmonie na nani na vernis. Lelo kaka nazoyebisa bino, moni bana, tala. Nalongoli kiki, alongwe. Tala, Milo, bokola ko. Nga moko mosu oyokaka. Bokola, bokola, Milo. Tokoboma. Milo, nazoyebisa bino na topi, bokola. Nakozala na bino libela na libela te. Nazoyebisa bino oyo. Ezogenenga na miso ya yaya. Nazoyebisa bino na Milo, so nasali crise awa, naotika mwana nga na Yaya, mpo na nini okokóma ntina niveau wana? Libumu ebimisaka nyonso na bato ya maboma na banyoka babima. Yaya, osolinga mais oyebi biso tozozwa conscience, yaya, mais conscience nyonso yango toa nango bo tokende su wapi? Kotia kui te. Omelaka gene, yango wana. Obongami nasala yango. Akomi na gene, yaya. Babi ekitisaka libumu. Abi ekitisa libumu. Ebongo. Aomela wana batata na bamaçon na age na. Omoni te, bozozwa mamu nyonso te. Nazoyebisa bino na baventure, tala, omoni ngai natongi ya ngai na mwana ngai. Bino lokola botikelaki nga bana na bino te, nalakisa bango mokili nde ezali. Lokola alobaki classe ezalaki mpona bango te, nameki bango na baaffaire, esimbi te. Nakopesa Gesho mbongo ake Dubai mpo asomba biloko, aozonga boye déception na déception. Tala mama, bandeko na nga, naza lisusu ya mesure te, naokoka su te. Moto ya moto azwa responsabilité ya mwana moma ngo yango, mpo éducation esilaka te. Éducation esilaka te, mwana balembaka ye te. Mama, il faut te balobaka ke so olingi okóma moto ya liboma, bota. Mpo ya nini okokóma moto ya liboma? Ti mwana balakisaka ye ti ata komi mokolo, koya na ndako ya libala, ata abali, olakisa mwana oke vie eza bo, mpo yo omoni moi liboso ya mwana te. Naza su na makasi ya kogangela bango lisusu te. Piero, basi nde yetu. Yaya, nazoloba na Piero ndenge nyonso alingi basi, nazoyeba mwana wana te. Ka bino bosepelaki ti bayelaka bino basi, basi wana bakabelaka bino maputa babokilo. Omona komi Milu, nawa comprendre Piero te. Nazoyebisa bino, nazoloba bino, naza sérieuse. Lokola bozwi ngo sérieuse te, bokoyeba valeur ya makambo nga. Tokeyebisa bango. Te, nayebisi bino, bokoyeba valeur ya makambo nayoyebisa bino. Te, non, tokelobela bango na baventure. Nga na okeyebisa Piero, nga na obomba te. Donc obanda nde koyebisa lelo. Kasi yo olobi balembaka te. Toso oboti okomuta liboma, tokomaka bato ya maboma. Merci, boki oloba mama sikoyo ya koloba na bango makasi. Piero ngo aza wapi nani? Te, ngai naokoka su te. Moto aza te. Aza te. Luka moto na moto abenga mwana na ye place azali, asola na ye. Nga kutu ye abenganga top, nga nakoma camarade na ye top. Moma yango. Mais sikoyo yo nde arespectaka, abenga ko mama. Tobino bauniforme, yaya, fo asombela biso te. Ah Milo, combien d'uniforme yo olati na matanga? Yo toza no fille légère na bamatanga oyo animaka yo, oyo abwakaka banzembo yo. Milo, emona talaka ko on dirait yo toyembaka kaka nde. Fille légère, ozalaka na komba makasi boye, nayebaka te. Fille légère. Olobaki osombela biso uniforme. Fille légère. Nga Oto tobeba nga na olinga nanga, naolinga na ngai yo te, naolinga nanga makambo na yo te, naboyi na ngai. Ngai nayebaka te ozalaka na kombo, nzoko olataka kombo ya monene boye, fille légère ya tike. Fille ya poids. Ya tike. Nga aza nano, anga na oke te, nga na ifo nalambela. Milo, faut kende mpo nga na opema. Tozela bapiero. Nalambela yo te. Sylvie asa komi déjà kolamba très bien, ayebi biloko oyo bayebisi ngai ya régime. Ndako ya toyi tokemba mongesi toboyi na biso te. Bomeseni mabe, bomesani so boye, bapesi bino mbongo ya provision ya transport, mais bino oyo wana nde na banganda bino. A baleki na ngai top, mwana mama nini koba na mama na ngai, makili esala na kati na ngai makasi. Yango moni nazwaka bana na bino na motema na ngai mobimba, mpo bango nde bato bamemeli ngai bénédiction yango nabota Sylvie. Sikoyo moma oyo moto na moto azwa mwana ye, zwa Piero, zwa Gelor, zwa bango mpe moto na moto azwa oyo aye. Nde azoloba lokola baza bana mike, mikolo boye tozongo ndeni, tomesani te. Nayebisi bino oyo nyonso to eza ya Sylvie. Ozosala dia partage. Eugène, oki vertige. Ya nini? Nini yango? Yaya. Yaya.